Nga moko nazwaka visa na ngai, nga moko namiliesaka, nga moko nasalaka nyonso. Eh. Donc fidelite wana na loyal wana nde aya koyebisa nga ke namoni sikoyo ekomi ngonga nga sikoyo na recompense yo na koinvite yo na concert na ngai yo arena obeta okay. Ocomprendre obeta na ngai nakopesa yo makambo, nakofula yo, nakobimisa yo, nakopesa donc nyonso aloba na ngai wana ngai kaka kosala no ba featuring alobaki bongo. Merci preste featuring nga momu nasengaka ye. Ah, ok. Donc ye aloba na kaka ofula nga, obetisa nga, ayebisi nga nakomema Paris, nakomema Londres, nakomema États-Unis, nakomema nga na esengi kaka nga na okrake kaka merci presi, merci leader, merci. Donc ayebisi nga c'est bon. Bu tozongi Kini, ntango tozongi mpe Kini, makambo yango na ndenge ebandaki ya badémarche wana titititititititi, nayebisi yo ke ti na Abidjan mpena atuna bato boye, tovanda boye, bon, awa tokomo prépare préparation ya U Arena, est ce que tokomema Yorobo? Bato tu baloba mpena te, ye azela voyage mosusu. Ok, wana banana yango balobaki bongo. Entourage nyonso ya Kinshasa, made in Congo. Ok. Bien, après ye comme akoti masolo kala te, tomema na petit Fally oyo po to baozela barépondre bon na miso na nga, aseki kaka bi te, naomema mpe na ye. Ayebisi bango kaka boye, naomema mpe na ye, bakende kaka bango mibale nzela moko. Bato, ah bon, yo moko leader, ah yoko bomoni, omoni, omoni chance efutaka, omoni fidélité, omoni. Wana bayoki soni. Baloba loba nanga mokolo wana. Natalaka boye na bia tolingani te, naboma nanga moto. Tozonga Kini, tozongi Kini, badémarche mpe bandi tatatatatata sina ndenge tokendaki na maison Schengen wana, tokóma na maison. Wana bango basalisi yo passeport na bango? Te, basalisi nga passeport, nga naka daa na passeport. Ah, ok, yo opesaki nde passeport na yo? Ya ngai. Ah. Alors siko passeport na nga oyo napiaki bango eza passeport oyo nauti tosala sika. Yango oyoki ke ezalaki na, donc passeport nauti tosala sika, nasaleli yango kaka déjà une année, natikali na 4 ans. Donc, eza nano na validité ya 4 ans. Donc bapasseport na nga kala, siko passeport na nga kala wana, soko so, bapasseport na nga kala nayebi te mpasi eza, mais faut naluka ngo. Soki nayebi nalakisa bapasseport na nga kala, okomona visa ya Italie territorial. Ok, oyo moko ozalaki nango soki na ndenge na yo? Oyo nga moko nazwa mokolo nazwa visa wana, parce que nga nayaki ya master ambassadeur kasi mundele na nga wana oyo oyebi wana, oyo ambassadeur ya Italie oyo akufaki, oyo babomaki na Est. Eh, oyo baboma na Est wana. Ambassadeur wana kasi masa na ngai wana. Nayebi lisolo. Sikoyo mokolo apesa nga visa, apesa ngai ngamu nasengelaka Gaz Mawete mbala liboso, Gaz Mawete ya poto. Gaz Mawete wapi apetya Fally? Eh, Gaz Mawete ko. Donc tozwaka bavisa ya territorial nani, et puis nasengelaka yango kaka na baaventure kaka boye na feti. Ntango tosisi kaka feti, nayebisi ambassadeur ke biso faut tokesala clip na Italie, na Milan. Gaz Mawete kuta kamwa. Oyo eza bacomédie, ngai bi te akopia. Mokolo mpe babengi biso tokende na ambassade, nabengi mpe Gaz mpo Gaz azalaka retard, nabengi mpe Gaz. Yo bamelanga la yo baza moyibi ya basoso na Mbandaka, je te jure. Oh. Parce que moto akozala bongo te, moto akozala ingratitude ya bongo te. Omoni, trop c'est trop. Ntango orespecte da moto, orespecte da moto, orespecte da moto, sikoyo so moto akomi olekisa da mayele, esala mpe motu choc. Ntango mwana moto orespecte da mokolo, opesa da mokolo respect, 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 sikoyo ntango ekomi kolekisa, esalaka bien te, chokaka. Parce que lelo tokomi baresponsable, lelo nakomi na mwana, naza responsable ya famille, naza na foyer na nga. Mais ntango osala babiloko moko na bainternet, eshokaka mpe. Yo baza vrai moyibi ya basoso na Mbandaka. Et puis ayebi bien ke mbongo wana eza solo, ayebi très bien. Donc yo na Yorobo, Yorobo amela yo la. Ayebi très bien. Mais pourquoi koleka na TV lelo, Yorobo aleki alobi ke yo na ye? Soki ayebaki alianga mbongo te, pourquoi aleka na TV? Parce que ayebi ke alianga mbongo. Alia yo abi bosala dikosa leka sova nde yo. Et puis bato basunganga to bavie na biso bajouer Francis abana ba n'importe quoi mpona bavie na biso bajouer Francis abana ba n'importe quoi esalanga mpe bien te par rapport baniveau bajaye ya bavie na biso bajouer Francis esalaka bien te. Tokende pa vie jouer Francis, apesa biso mwa eloko ya bien, alekala bakela baloba ba n'importe quoi. Apesa bino mbongo? Matro. Ah ouais? Matro. Tokenda basoirée, tozwa bala yakenda osinye basoirée moko na nkombo na ngai. Yoko bake signer soirée na Tokenda boye juda bacachet nga mpe nayebi na ngai naki oyemba boye. Ye ngai na yo la. Naya boye ka basystème ya kala wana ya bahamburger, ya bashawama. Nga sikota na ye kotimba parce que tobanda pa cher na biso nani, cher na biso komona nani? Nani? Cher na biso. Oya, c'est pas grave. Feza RDC. Feza, d'accord. Feza ayebi mambo bien. Parce que balaka ego apesa biso ndaku, ayebisa Feza RDC pesa Yorobo na Petit Fali ndaku. Tozwa deux chambres, salon, et puis na place nini, na Courbevoie. Na Courbevoie, papa, c'est pas possible, na Courbevoie kota bakonzi. Fali mpe ayebisa Feza RDC na Lorette Compression ke bopesa Petit Fali Yorobo ndaku, deux chambres, salon. Bobengaka nga, boyeba ndenge nini baza baobipe, ndenge nini bayeba nde bozwa babati na bango, baba ndenge baolia. Fali pupa moto ayebisa Feza RDC, Lorette Compression, bopesa biso ndako na Courbevoie. Ndako na compte Fali. Voilà, na Courbevoie, deux chambres, salon. Nzambe amona biso. Yo mpe Yorobo banda kosigner bacontrat. Ntango sikoyo makambo ya baarène ebandi nao te, toyei kobima boye, toyei kobima trop trop te, faut tozala baarène ebeta po toyanga obima. Ye sikoyo azobima, otya bacontrat nga mpe nayebi te, abisa ba ine toke nazwi kote mwa boye mpo na yo makambo ya baarène, tozala nanu mpo ozala na bala otya na bapoche. Tokebe nayebi boye, ye azali da bacachet. Nga sikoyo nazala sikoyo bacachet sikoyo awa na français reki rapide na otuna nani. Nga sikoyo nazongela ya bien nga na uti oyemba, tobeti basoirée na baChamps-Élysées, tobeti basoirée na baplace ebele. Sikoyo balare eza wapi? Tosomaki boye mpona mamwa ndako, tosali baprovision boye boye, mais barote compression bafeza EDC bana babiloko parce que kini marché ezali pembeni, bana na babiloko konga. Ntango nga sikoyo epesa nga bakanda, nga na oyemba, rendez-vous na yo obenga nga te, rendez-vous na nga toke mbangu. Même bato tu batema, nabenga kutu Priska la mignonne, nabenga Priska la mignonne, je te jure, na koza nabenga Priska ke boye totambola bien te parce que boye eza bien te. Aya boye ina abeta poti kokokoko, akota na mwasi moko boye, tala gaya mwasi anabenga Petit Fali, Petit Fali. Oui, nabi te, nafunga moto tako momonela ngai. Okangeli porte? Nakangeli porte. Abandi kotenda, abandi kobeta porte petit, naye kofungola parce que elekaki koexagérer po eka bakoka mindele basongisongi. Naye kofungola ye, nayebisi ye: "Papa, banda lelo nga nayebisi ye, okomi koexagérer." Wana okoteli face. Mbala ya nsima kosala esubo te. Tobimi ka même jour wana, tofandi wana mwa babiasi bambiasi, mwa eloko ekota ye boye, mwa eloko ekota epa bavie kaka nde ezalaka mwa 500 bale banini po tokaba ya komi koyela baje moko ozwa mwa boye mwa boye te. Sui rendez-vous na ngai apeti nalata bien, tolati boye, toke. Sikoyo ntango akoma sikoyo jour okaba, le jour mona atelemelaki parce que moi soki likambo ekomi koleka koexagérer, ekomaka mwa esalaka bien te, toza bato. Le jour mo tozonga na babutu ine, nayebisi: "Papa, okanganga na ndako, nga aza esclave te, okanga nga na ndako. Ana poto bakanga motu nde bebisa nga, ana poto bakanga motu te. Tika natambola bandenge na nga." Tobanda okutana, tunaka bato adresse na nga: "Oyebi poto te, ozozala na poto, makambo wana bafalesi banino te." Nzoka ye apotaka rendez-vous na nga, toke soirée, toke rendez-vous na ye, akangi na ndako, akangi na ndako. Kotanga ye koya na ye kotelemela ye, nabi mbala suka ya bo balosa babiso baboye, azo enregistrer nga. Nata masiliki, akomi koenregistrer nga voice, boyoka bino nyonso. Nabi nga na choisir te o banokanga na ndako, nga na courage, natiki mwasi, natiki famille, ye mona nga choisir oyo nakomisa makambo na ngai. Makambo na biso etali Fali te, baloba bo makambo na biso etali Fali te. Fala osala eloko te parce que mama nga na yo etali Fali te. Fali akosami makambo oyo, abandi koenregistrer nga voice. Abanda tuna bato pasi, eh, mwana aza Fally, akoma manke Fally, nzoka Fally ya bato te. Babika makambo etali Fally te, Fally asalaka te parce que makambo nga na yo etali Fally te. Eh, nga na yo manke Fally. Sikoyo, ah, oyo papa sikoyo aye kotimba voice wana, lelo namona voice wana na réseau. Oh. Mais ata sikoyo namoni nga na manka Fally. Nzoka na manka mpo na makambo na biso nga na ye. Sikoyo ye yoro bayaka te. Yo koma manke biso na ba Fally, okoma impoli. Babi papa makambo etali Fally te. Fally osala eloko te mpo makambo etali Fally te mpo Fally makambo nga na etali etali ye te. Fally ana tala makambo na biso te. Yako Yesu ko atika nga nalobaka. Ah. Nga naloba mpo nga bina impoli na mwana mabe. Oko pas ko place yango. Ok. Ja place nga naza. Naza ko. Kaka na kati contrat ke tokabola mbongo ndenge moko. Okenda lisusu makambo. Nakenda lisusu makambo na ye te sikoyo abandi asiliki toye kobebana sikoyo kama wana nabandi kobomba yango trop ntango okanga na ndako mindele bayoki ekompresse ekoti bakoka me bayoki eh, bavoyi bakoti awa toyeba lisusu te soki bakuna baye kobenga lorette complexion babengi alo madame bwe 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 n'espèce pas ici moi babenga na pusa te po benga kolo ndako tapesa biso ndako lorette ekobeya ye mbangu ine abimisi biso te apesi conseil Abi na poto ezala boye te. Makambo na bino yorobo na petit fale ezalaka boye bena bika bena zonga to bino banda kala. A eza poto bobongisa na leki na yo. Lorette asema kona nini akei. Mindele babomi moto. Deuxième tuto babi kombisi. Comment ça fait que o accepta na niveau na yo na ba dire nyonso ozoloba oye poto comment ça se fait que bakesangisa yo groupe na ba individu bakesangisa groupe na mwana lokola petit fali oyo bokola yo epa petit fali oza lokola parent obike yo bokola petit fali pendant 4 ans oliesa ye olatisa ye na ndako na yo sikoyo oye poto batio na même rang que petit fali comment tu as pu accepter ça comment tu as pu accepter ça que yo moto ozalaki parent ya petit fali boye poto balaliso na, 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 na canapé lit na clic clac bakomisa yo garde du corps ya petit fali donc yo avant petit fali bon bazwi ndako moko boye bameuble yango te bapesi bino fungola clé clé moko soki bolingi bobima bobandi kowela clé na mwana na yo na mwana oyo obokola na kinshasa comment bakoko pourquoi vous acceptez les choses comme ça eboya kobeta yango na miso ya bato yorobo yokanisi soki ofandi obandi kobeta baconnerie wana sur fali ya rien de nouveau poto bamemaka mutu me babokolaka mutu te omoni bango moko bafali wana ntango jean robert kofi aomema bango na poto bazoya mission de bango kutu bazoya koyemba yo oyembi te obini te osali eloko te babokola yo me bango kutu bafali ntango bazoya poto ya quartier latin bazoya koyemba bazoya kobina me babokola bango te cestadire ke baye na bango babi mwana mwana debrouille debrouille oluka motuka otya na mai debrouille luka mwasi moko okota libala debrouille esika kolia yango mona bamusicien wana basala baconnaissance na bamama nganda yango mona bamusicien wana bazalaka na mwasi mibale misato oyo apesi elamba oyo apesi sapatu oyo apesi mbongo ya mai oyo apesi mbongo ya motuka yango ozomona sikoyo yo makambo oyo kutu fali basalela ye te adebrouille na ndenge na ye moko azwili bino visa asombeli bino billet aya susu koliesa bino na poto esika basi batondani ebele bafemme seule avec wifi na poto a baza ebele ale aliesa bino lisusu mais vous êtes malade dans vos têtes bakuli ata yo moko ntango yo ozokatisa makambo oyo yoro balobi mais epa fere mpe eza bongo me ata bino moko yo kanisi fere ndenge ayaki na ba na ba musée kindingu ye moto aliesa ye bango d'après yo ndenge fere ayaki na ba lite ya kanda ye moto aliesa ye bango eh? donc yo kanisi soki ofandi ozobeta masolo ya boye bato baye koaplaudir yo toyebi ndenge elekaka apart badanseuse oyo bapatron baprotegeaka musicien kende ko se débrouiller ba protegeaka ba danseuse musicien kende ko se débrouiller eloko mwa sika eza na te yorobo eloko moko obeti mpo na fali ya sika eza te baloja deja bango balukeli bino studio kindingu azalaki mpe ya bisotasota epa masta na ye na poto ntango bafali bazwa poto yorobo oye poto sika il faut tuna biso. Biso toyebi, toyebi bamise ntango babandaki koya. Bino tu nde boza na peut-être génération na bino lelo, eh, bomona mwa changement, bokuti ye mosusu poto yango, eh, mwasi moko ayambi yo. Botuna bamise oyo bazoya kala, bazalaki ye mosusu hotel moko eza kaka neti siège na bango. Mwana mwana bakota mabala, mwana mwana bakota mabala. Yorobo, omoni histoire yo osali mpo na Fally, kokanisa te ke edimine Fally, edimine yo moko, obimi grand bendre. Omoni histoire ozobeta mpo na Edi Badiata, yo okasa esopa Edi Badiata, esopa Edi Badiata te. Edi Badiata azobatela place na ye, azosala rôle na ye ya directeur. Rôle ya directeur na orchestre eza nini? Eya lokola gardien ya but, il faut koempeshaka baballon to ekota. Ntango ozobake makambo mosusu Fally ayebaka te, esuka pa Badiata, mais c'est normal, eza rôle na ye, eza rôle ya Badiata. Rôle ya Badiata eza ke biloko mosusu ya buzoba ekokoleka pa Fally te. Makambo mosusu bomonaka ye atie o publication, bozoba ewuti pa Fally. Bino boyokanisa ke tant totravaka na baentreprise, makambo mosusu eleka na baentreprise, le grand patron aza ko courant te. Biso tosalaka mpa bamindele, bino na bosala te. Bino oyo bosala na Congo eza barola mokala na poto. Awa nde tosalaka badetail so ya moke moke, grand patron ayeba makambo eza nécessaire. Qui a travaillé eya lokola comptable. Comptable, rôle na ye ezali, eh, osalaki combien de jours, ozalaki absent combien de jours, ozalaki na arrêt maladie combien de jours, mpo bafuta yo. Wana rôle ya comptable. Rôle mpe ya motu mosusu eza na mpo ayeba est ce que osisaki mosala na yo, oyaki retard ou oyaki retard te. Mais bino, comme bosalaka te, comme na Congo y a pas d'entreprise, même secret ya groupe oyebi ke même nde bolongwaka baorchestre, nde bokende babeta masolo, mpo kaka mboka na biso, eh, ezanga nango baloi. Na bamboka mosusu, soki oza na entreprise moko, olongwe, obandi kodivulge basecret ya entreprise wana, kamukamata kamukamata yorobo. Mpo na moto ozalaki soda, wazoba makasi, ozosona kutu, tala yo ozokasa neti Nazwaka visa na ngai, nga moko na miliesaka, nga moko nasalaka nyonso. Donc fidélité wana na loyal wana nde aya koyebisa nga ke namoni sikoyo ekomi ngonga nga sikoyo na récompense yo, na koinvite yo na concert na ngai yo Arena, obeta. Ocomprendre, obeta na ngai, nakopesa yo makambo, nakofula yo, nakobimisa yo, nakopesa. Donc nyonso aloba na ngai wana, ngai kaka Kosala no bafeaturing, alobaki bongo. Merci preste. Featuring, nga momu nasengaka ye. Ah, ok. Donc ye aloba na kaka ofula nga, obetisa nga, ayebisi nga nakomema Paris, nakomema Londres, nakomema États-Unis, nakomema nga. Na esengi kaka nga na okrake kaka: "Merci prés, merci leader, merci." Donc ayebisi nga: "C'est bon." Bu tozongi Kini, ntango tozongi mpe Kini, makambo yango na ndenge ebandaki ya badémarche wana titititititititi, nayebisi yo ke ti na Abidjan mpena atuna bato boye, tovanda boye. Bon, awa tokomi prépare préparation ya U Arena, est ce que tokomema Yorobo? Bato tu baloba mpena te, ye azela voyage mosusu. Ok, wana banda nango balobaki bongo. Entourage nyonso ya Kinshasa, made in Congo. Bien, après ye comme akoti masolo kala te, tomema na petit Fally oyo po to baozela barépondre. Bon, na miso na nga aseki kaka, abi te, naomema mpe na ye. Ayebisi bango kaka boye: "Naomema mpe na ye." Bakende kaka bango mibale nzela moko. Bato: "Ah bon, yo moko leader, hein? Ah, yoko bomoni, hein? Omoni, omoni chance efutaka, omoni, ah, fidélité, omoni." Wana bayoki soni. Baloba aloba nanga mokolo wana. Natalaka boye na bia, tolingani te, naboma nanga moto. Tozonga Kini, tozongi Kini, badémarche mpe bandi tatatatatata, ntina ndenge tokendaki na maison Schengen wana, tokóma na maison. Wana bango basalisi yo passeport na bango? Te, basasinga passeport, nga naka daa na passeport. Ah, ok, yo opesaki nde passeport na yo? Ya ngai. Ah. Mabe nga mo na manque Edi Badiata respect. Nga ene na manque Edi Badiata respect na miso ya Fally Ipupa. Fally Ipupa kata répétition pendant 10 à 15 minutes na otomboka. Mais lelo Edi Badiata Azalaki na totalement raison. Total, omoni Edi Badiata aprotegeaka nde camarade na ye. Po omoni Edi Badiata aprotegea Fally. Alingaka te buzoba ekoma pembeni ya Fally. Ebata bongo bato balingaka bango te. Bato bamona bango kaka ye moto atya bakali, ye moto mabe, ye eza normal. Parce que ntango Fally afongolelaka na ye ba chronifuati porte te. Ntango Fally azalaka nde koyamba babiyambayamba te. Nyonso oyo ezolobama te. Nga alobaka omoni Fally, Fally asala ba succès. Fally abeta ba concert ya minene bato bazofingele bato te. Yo Tambwe, omonela Tambwe. Tambwe, oza méchant. Oza méchant. Oza très méchant. Bato nyonso bazolingaka te, oui bazolingo te mpo bazomona déjà comportement na mosika. Lelo Fally abimaka te, Fally azala na nzela te. Bato wana oyo bazolingo te pembeni ya Fally, bazala na balabala, bazala na nzela. Bayebi comportement na yo. Ekomo ni Tambwe, Tambwe sauveur, Tambwe ko. Bayebi comportement na yo. Oza très méchant. Parce que na nyonso wana, so ozalaki mwa, so ozalaki en plus c'est pas mibali, bokoma boye ndeni. Makambo ya bosala oyo eza makambo ya ba fit. Mambo osa oyo. Parce que Tambwe, indifférence na yo na orchestre Fally biso to remarquaki yango te. To remarquaki yango te. Oyebi so ozalaki mobali. Mobali na âge. Ebe eloko olingi osala. Tomonaka ozonga no normal. Po liboso mpo ozolobela Fally ya 100% te, oza yango wana ngai nayebi ke yo.